Fana ni keba. Société mema mpe nakozwa yo. Bibi. Oh, S'il vous plaît. Euh, problème na bino eza nini na docteur? Papa, oyo mwana na ngai azalaki maladi. Yo obima na mwasi na ye. Kuma ozo fete ye. Ayo. Ampisi, obalusi mwana na ngai libumu. Mwana na ngai kuma oyoka libumu ne kwa mukongo. Mukongo na yoka libumu. Mwana nini? Mpe mbunzu ezala awa. Ezala wana te. Kumba, pèse-toi. Je pèse. Il pèsera. Abonnez-vous massivement to s'abonner pour basabonaka kaka hein babi Boys Live TV officiel ne makambo donc yango pe eye nango. Boss TV Live officiel balobi bo s'abonner vraiment massivement. Ne vous trompez pas d'adresse. Abonnez-vous massivement na Boss TV Live officiel. Hein, eyeka ndenge biso nyonso toya donc bosabone bosabone abonnez-vous ekosala biso bien bafanatike nyonso ya mado bato nyonso bolinganga bosabone na Boys Live TV hein? Boys Live TV officiel nde makambo abonnez-vous vraiment massivement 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 Batricheur ya comédie te, bacomédien proprement dit. Bosabonner massivement, brutalement dit. Awa na Boss TV Live officiel ezotikisa meme moyibi mposa koyiba mpo bilengi ya Boss TV Live officiel eleki. Il n'y a pas bienvenue. Hein? Yango nasengi na bino bosabone massivement, boki bokozala basi to mibali ya ligongondo. Hein? Ça c'est la voix de votre serviteur Mbiaka Manirofik. Naza en famille na poto nabengi Judith Tumba na France nabengi Muteti Lunga mais papa nasali sous recours na bino bato ya kina naleleli grande sœur na nga BBC Lielo mais Esa aliaki ngulu ya maladi te po azalaka chaque samedi kapela ozoyoka te azoluba lokola ngulu papa papa eza ka malade ya yo pe mobali azobele bokomema mobali na hôpital te afandi na ye boye Papa, pembe na nga bozalaka bato moke. Bongo yo koyeba. Okufa te mpo nyonso. Bakunda nga mpe bakunda tinzanga. Ah, pomba kusabwe te kusabwi te mama pomba ah yo moto ozobela onwele nalobi efe yo oyibisaki pièce otumbola te nayebisaki ye papa Papa, papa, son excellence, Vital Kamerhe, ayebi ko nabela. Esa kuya. Si bakenda obwaka. Nani balongoli akomi major natala yango na TV. Nani yango? Général Sony Kafuta. Bo général Sony Kafuta azalaka sota. Tano makambo eh. Oh papa. Yo zobela okotia makambo mboka na mutu kasi okrake te. Esili. Osunga na nini? Yo moko kozwa mpe motuka omemi mobali nde boki hôpital neti ngai na osunga nini? Natika kosala bavi na mobali aza ya yo te. Telinga te ya mobali na yo telinga te andeko na ngai me ya mobali na yo. Yo mpe simbaka mobali azolukoti. Tala nao makambo nakoloba ebele. Mwana biso azalaka na nani awa? Soki te maladi oyo mopesi yango tuyiba ndeni. Luka solution toboyi te luka nde solution. Biso tokoki ndambo yo yo oza nango so biso tomonani nango tobakisi Musa azala nde boye mwasi na yo Oh papa, papa mama mboloba. Azala de l'autre côté, azala côté. Oya okoma ngai. Boma oni. Boye na sepe no makasi mwasi nde azala boye mwasi azala jololo. Mwasi mobali aza kobela. Yo mwasi mbima mobali aza kobela ata ndenge olati. Te olati mabi. Olati na nga moko oseduire nga tata sikoyo. Oseduire nga na tata na yo. Papa. Kanga munoko na yo. Kanga munoko na yo. Mwasa mwana nga nde aza nani? Fana Boweya nde mwasi? Hein? Afinga yo wapi? Nzembo nini? Pona nini ozoboya bato babita te? Nzembo nini yo osala Grace? Olandi? Bongo ye moto ayemba yango. Nzembo yango yango ayiba. Oyo osali wana. Eseke nazomona nde obeli nde liboma oza maladi te. Dialor Kwemba, 6 ans d'or, coiffeur à président République. Abi Pomba nayoki disque na yo. Eh, bato bayi bango Gezi Mawete. Kangisa ye. Yo yiba nzembo na ngai. Nzembo na ngai ya yo kutu te moyibi yango. Ignorance. Olingi napesa diamba olangwa na nganda na nga jamais. Napesa diamba olangwa na nganda na nga jamais. Ignorance. Mayibi yango akomisi mambo ya sheri. Wana nde ça va. Nga mpe nalelalela yango mpe mwa ignorance wana. Ah, ignorance. Père. Ah, père. Nini? Ah oui, père, yo père. Ovandi na le placificateur, tosololi, totongi yo. Vital Kamerhe. Ah, bozalaki na fe? Oh. Totongi yo fort. Yo otongi nga jour moko me nga na otongo chaque jour totongo chaque jour. Otioleka bato baotya boye oyeba ntina ya solo te. Zela na nga nabeta petit moi DJ Riscotazo. Rien. Nga nabeta ye naoleka atyanga. Kameye ngwana kasi. Bienvenue à Sommet na États-Unis. Bienvenue à Sommet. Oh, na États-Unis eh, ko. Le millionnaire à kilo. Oui, il y a Sami pour le roi, un roi aux États-Unis. Eh. osopani pomba nasuka bilamba na bwaka me na terase na tindaka yo jamais okokoma ntina niveau etake yo pomba ata osuki osede bake traite na hôpital ya nyama wana osopanaki ti batraite nga na hôpital bata sida ya nyama nde nyama ndenge sida te hôpital oyo okotaki médecin directeur oyo ayebi boulot bike afélicité oui yo yo kibombango merci naza onga nakufa wa petit na nga soutenir nga na hôpital kasi ye pa otonga oti ye na kaluji kamanga kaluji kambanga na france bango tu baolela fort mais ezo schengen ogafe docteur oyo atraitaki yo aza mbanda na oyebi te ah, calme nayebaki ozonga mutu bato baotya boye yo omona kaka esengo mbanda na yo omo momi na yo ti amemaki yo kuna docteur wana nde alongolaka ye bazemi ti omoni mare ere mo jour wana nde olela nini mare so otie kaka plein kei boye kasi docteur wana ye motu asali mare kirtage mabe abebisa ye libumba akoma na love ah. Ah. Pomba zonga jour oyiba tshombo na martyr oyo bayoba tshombo ko jour oyiba tshombo na sisana oyo tobeta na zali kolanga lango za motu ko na vita oh andi bikoko eh, andi bikoko eh, capitaine bangala ntango okenda yo okenda 4 mois na boloko mais ntango oya mwasi na yo okutani na zemi balongoli zemi baoye biso ya 6 mois ora misu mai mai ke zemi ya zemi moto atraite nga eh, asala kirtage mabe ke docteur mbanda moto atraite yo tosali un mois na hôpital ana pa mbanda oteki esprit l'hôpital abeta yanga anesthésie ah. baloli nga mpe libumu oh, osola okomaosolola oh, naokomisa yo rigen seka te mbonga mo bato tu baobanga nde oloba no baotinda nga nga natali ke yo oza pere ah, oyebi ke mpo na mobali so nazali nyama na minute oyo nazwi avc mais oui oyo naomona lisusu te nga omona lisusu te nde message opesa ya likolo bomi yo miso mais oui ba message mo frappant nga natimbisi yo omona te ezala bouteille omona te mambo eleka omona na yo ah. mbanda na nga nda traite nga akotyanga mpe sexe mwa bana mike subulu oyebi ke lelo na comprendre te. Ti nazolala nazolotaka Falon Ngombola. La baronne. Naloti ye, naloti susu na Lisette Kamwani. Ayebisako azoya. Oui. Kala te basala 3 mois. Bienvenue. Atisome ayebisi nga bienvenue. Ayebisa nga okita Turquie, ya nasala commande ya biloko. Problème na nga ezali faut tosala réservation epai ya boss Ibra mpona ya maki samedi. Ya maki soki aye il faut tobombele réservation, tosala réservation. Papa, docteur aza wapi? Papa. Hein? Papa, on salue d'abord les gens. On salue d'abord, d'abord déjà bonjour d'abord. Nabiki ah. Ouais, docteur. Ah. Toza mpona Toza luka docteur. Papa, docteur, un problème là, docteur, papa. Fana ni keba. Société menga mpe nakozwa yo. Bébé. Ori. Salut. S'il vous plaît. Problème na bino eza nini na docteur? Papa, oyo mwana na ngai azalaki malade. Yo, obima na mwasi na ye. Kuma ozo tete ye. Ayo. En plus, obalusi mwana na ngai libumu. Mwana na ngai kuma oyoka libumu ne okwa mukongo. Mukongo nazo oyoka libumu. Mpona nini? Mpe mbunzu ezala awa. Ezala wana te. Pomba, pèse-toi. Je pèse. Il pèsera. Oh. Tika bazie papa. Donc biloko ya mwana na ngai ozwi oyo olunguli na ntito. Nabi na yo ntango mosusu ndomoni bango bulere papa major ye mura nazwi basoda te ndeko na nga mobali oreconnaître elongo mwana komi osumba masuba. Bon, papa, avec tout le respect que je vous dois, hein, nazo reconnaître ye comme malade na ngai, ngai natraitaki ye. Ah, mbanda na yo. Non, akoza mbanda. Moi, je suis un homme marié. Oh, non. Papa, ça passion. Na faire expliquer, mais peut-être vous comprendre. Ye, nayebi ye très bien. Ah. Et puis ti ye azalaki hospitalisé, afutata lisengi oyo te. Ah. Ezalaki gratuit. Nasalaki yango pourquoi? Ah. Ye, Ah. azalaki copine na nga avant mariage. Kala. Ayi kosala nga lisungi ke mobali abeli aza na mbongo te bafaire soigner ye. Na grande terre oyo na nga nasala nasunga bato ebele, c'est pas lui le premier. Ah. C'est pas lui. Jamais mbanda okusoigne mbanda. ngona bi badocteur Tozalaki na mbongo. kanga mbanga Oh, mais kato plainte na mbata Ndenge nasala nini bébé? parce que badocteur basilaki Hein? omemanga epa mobali mo bovivre na ye En plus, odedomagenga en plus otete gratuit mpo na nini? Oui, oui. Eza grâce. Oui. Mbongo. Te, okotete gratuit te? Bon, papa, ça tombe bien. Le reste, besoin de futa mbongo. Nazobenga la police aya comme ça, adédommager nga kasi. Aza nini? Papa, C'est ça? Omoni ye mwasi po adedomase yo. Mais yo, Yo nde kodedomase ye. Mais papa, oza moto ya compréhension. Yo nde moto oza moto ya compréhension. Papa, okozani Osali. ozomona te ke aza na mwasi. nabeto banda lelo ti lobi o jamal Omona esika. 300 maisons non construites quand ça tu maman eya logique mbanda kotraite mbanda te. Tu n'es Papa, mais nasalaki yango pas mpona mal kolamu mobali na et ngai. tu n'es pas pas de Si réaction. oyo ye na yawa. Si explication opesa nga opesa ngo. Alobi na ye kolakisi moto asoignaki. Tu me touches, tu me touches, Osani. tu me touches, Osani, osani. tu me touches. Osani. Yo sali. Eh, na docteur mobimba ye. Tu connais pas qui tu es, Osani. Attention. Ça va. Eh, asimba yo. Papa. Eh, simba nga te, nga- nga- D'accord. Oyebisa ngai. D'accord. Ça va. Papa, papa. Zéro monde. Nazela yo. Bomba sala yango. Beta ye. Beta nga. Simbaka zéro monde. Sala yango, sala yango. Ya sala. Samba. Bomba sala yango. Sala yango mpenza, sala yango. Bomana. Oyo nini? Sala yango bato ozwa Nazela yo. Mobali na ye. bomba ezwa te. Tala azwa papa. Aozokisa yo. Ah, Ata mpo na ngai. aozokisa ye. Aomona. Buya, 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 eh. Buya kutala, eh. Ah, mwana mama, luya kumona, eh. Bofi TV officiel, eh, eh, mwana tata. Bofi TV officiel yango yo iye. Iyaka te iya batata bamama bandiku bokoto bokoto busabone masuvema na Boss Live TV officiel ya bienvenue Artomeya chaîne ya kitoko bino bato boza na Gabon bino bato boza na Suisse bino bato boza na français bino bato boza na portugais bino bato boza na américain busabone masuvema na Boss Live TV officiel ya boss na biso bienvenue Artomeya chaîne oyo nga kutu ko avant asala makambo na ngai asala nake kosabone. Eh, ya pas na dire ngulu akoti na mosquée balobi chaîne youtube eza moko boss tv live officiel ye moko boss de boss bienvenue je vous remercie balobi tosabone tosabone massivement pomba jamal 300 maisons non construit sotembe toke kantiati eh, ya pas na dire.